Ouais, komona na ndenge ya kokóma na so katikati na Douala, bon, eza lieu oyo toza interné, eza lieu site na biso, place bamatch so ebetama. Bon, oyo nakokoloba ke déjà makambo ebandi déjà, parce que déjà toniati déjà mabele place tobeta tous les rencontres. Toza déjà prêt mpona koaffronter tous les matchs oyo eza liboso na biso. Match ya liboso, Congo Brazzaville. Ouais, nayebi ke ezala facile te, parce que nga aloba yango ke Congo Braza, surtout na histoire ya baloko, nga na participé deux fois mobimba, tozalaki toujours éliminé contre bango, surtout na CHAN. Kaka match oyo ya suka totobetela bango ya tournoi ya Tifoko oyo toreusiraki kogagner bango. Eza mpe défi moko oyo eza biso baloko mpo totiango biso tuna motu ke ezala match facile te. Eza très très difficile parce que bacomplikaka biso trop, parce que tozalaka bachance mingi ya kogagner bango te. Mais opportunité yango emonani biso na bango na compétition, première journée, nayebi ke tosala le mieux mpo to remporter match na biso ya liboso contre Congo Braza. Message na mboka, parce que obanda CHAN dimanche. Ouais, message na ngai eza kaka ke même si bango déjà bapesa biso confiance ndenge bapesi biso groupe oyo, bapesa biso confiance, ebanda na ye mo coach na biso bajoueur, ke bazala kimia, bazala bila tranquille. Toya mpona biso, biso mpona biso moko te, toye mpona bango mpo bazala déçus te. Nayebi ke premier match déjà tosala effort mpo tokota na ambiance ya bien, parce que premier match ya tournoi ezalaka bien mpo kogagner. Ezala façon nyonso tokobetela match, façon nyonso tu oyo match ekolekela, c'est mieux tozwa 3 points pour to relancer très bien notre championnat. Yango nabike bazala tranquille, baprier mpona biso, tozala uni, tozala uni, mboka moma tozala pla bomoko mpo to réussir bitumbu. Nayebi ke eza facile te, eza très très difficile, mais apport na bango, biso toya mosika na bango, baprière na bango, yango te esalaki tokende vers l'avant, c'est ça. Merci.